Internet, il y a fait communication. Il est déstabilisé dans la seconde. Oui, bonsoir mes chers compatriotes, Bissoba résistant combattant état-major à France et Yango Tuzaliawa. Nous allons démentir la circulation à document Moko, les alliés qui circulent, qui préfet annulé marche Zali. Bobele le 28, à Congolais Bino Nyonso Bozala, marche Zali. Ezali fali pupa na ba malfaiteur na ye babimisi eloko wana po ba lembisa mitema ba congolais biso ba combattant ya France Odombo Babe Masombo Guy Gérard biso tout ozali awa to démentir document wana ezali document ya mensonge ezali identité ya mabe usage de faux oyo basali yango par groupe ya fali pupa oyo bazali ba criminel bazali kobimisa ba arme bazali kobimisa ba document administratif lobi to porter plainte pe to komemela préfet document wana soit disant que bino bopesaki bango que bobo ili biso marche c'est tout et ya kolela ezate to kozala wana biso nyonso ensemble ingeta. OK, d'accord, ça va. Merci chers amis, je pense que au monde babé outi koloba document wana ils ont circulé dans les réseaux sociaux, ils ont identité. Ils ont document lokuta parce que les autres dans le monde il y a communication, il y a réseaux sociaux. Bazo linga ba déstabiliser bateau yo ba za déjà en France parce que bande ko mingi ba outi Londres ba misusu ba outi déjà Allemagne ba koti bato mususu pe bazala ki prêt à koya ba déstabiliser bino poto za lebelete. Rendez-vous na biso ezali vendredi na Bercy. Document on est identité parce que ce que na site na biso à CCDP info to zui même site ya préfecture to tcheli bino soki bo cliquer wana bokomona ba document nyonso ba annulation ba manif nyonso oyo il est quand même ya biso ba congolais té parce que lelo na internet soki document déjà est bimi et commis officiellement automatiquement na kati ba site il y a place il y a provenance à document wana ba ko tchana na kati site na bango donc na site à préfecture document on est até ezai loko moko ba falsifier yango na groupe ya bato fali pour na ba déstabiliser quand na biso donc rendez-vous ezali le 28 et go Simba le vendredi le 28 na 10h pour le vendredi l'OTV donc vendredi na 10h déjà troupe bana kota 10 tous les quatre coins tous allez na boulevard de Bercy tous allez na rue de Bercy toi na quai de Bercy donc babisika wana nazo pesa bino eza ba point de repère photo e ba pour neutraliser ennemi à côté de biso na combat ya peuple ingeta. D'accord, ça va bino mo moni tozola la té tout temps toza mouvement pour na makambo yo jamais to kuki kondima fali abeta parce que ba Rwandais ba bombani sima na ye bino bozo mona ka fali mais derrière fali il y a des gros poissons qui se cachent derrière fali pour na ko déstabiliser le mouvement ba congolais. Donc document on est circulé dans les réseaux sociaux et ça document moko identité za lokuta to ka ko informer mino parce que bato ba ko benga mingi bato à Canada bato États-Unis bato bazo benga partout donc ça document même en France bazo benga biso donc yango to démentir yango au plus vite possible bato ba ki non makambo wana ba osala ezali lokuta ndenge ka ba continuer kokosa bazo kosa peuple congolais tina moya lelo bazo kosa vous avez étouffé souffrance et peuple pour binobo régner dans le Rwandais et ça l'a raté quand même tous à la batou tous à la même batou pour respecter le peuple congolais. D'accord, ça va. Rendez-vous vendredi après Awa Bruxelles pour Nagno Kalongo. Allez, ciao. Tout développer pour vite fait. On a 4 langues.